Yo Odile oyeke quelques musiciens oyo balingaka Wera te, Ferre aza na kati. Ferre aza na musicien moko te na Congo oyo oyo Ferre oyina. Bayina moto aleki yo, moto aleki Ferre aza te. Ah, ino likambo nini? Kulutu nde akoyina Ferre parce que Ferre aleki ye. Akoyina ye te. Kulutu nde akoyina Ferre parce que Ferre aleki ye. Ferre abeti ba grande salle oyo abeta te. Donc bataka surtout bakoti. Ba mama, bana mike, ba tata na ba aveugle bakoti, aveugle. Abina kota namona Ferre te, mana okata na voix. Nakomona mpe na voix. Nasi bato bamonaki aveugle wana bokenda koluka nanu eh, nde concert esili bomonaka aveugle namoni po babengana Werra na zamba mpo héritier akoma korépéter wana boyebi mais bozoloba bango te. Ekomi Ferre alingaka kulutu te, aza kulutu na biso, aza ya na biso, tolingi te po ale biso nde toza na bakanda na bino mpo bozwa ya na biso, bokomisa eleki ya Fally. Yango motoka na bakanda ya na biso kulutu, le roi de la forêt, bino bokomisa ye leki ya Fally. Oka mpe leki ya yaya, leki ya yaya. Siko biso osepa na bino bo bayuma bo bapesa na mutu na bino toni koleka Ferre, tandis que bino ti bolongo na zamba zamba eza mpona héritier. Oyebi te, toyatokoli babref tosala bino akota ntina suksi bakokangisa ngai mpona ko bana otanga bapoliticien oyo basala likambo wana. Mais mona tangatanga bango eza te parce que biso tokota na biso na poule ya politike te, biso oza biso na ndulu. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus. Vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur. Voilà, ngolo abetanga maboko, tozali beta maboko, beta maboko, beta maboko. Biso ye yo Christmas Congo TV de retour déjà, Gloire Kiamwini de retour. Beta maboko, tozali mpona concert na biso ya le 4. Donc bagaulois, bravo, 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 bravo. Bozalaki mpena mobondo ya solo. Biso kote tozalaki awa na bakini, toleli, totali mpena na mosika, tobi te bagaulois mpena baali toto banyama baosakana kobolakisa bango ke boali. Voilà, Gloire Kiamwini ye yo mona suka ya bagaulois, Gloire les Gaulois na ye lisusu na Christmas Congo. Oyo tozalaki na baproblème mo ebele na chaîne, babloquer biso chaîne na babiloko totiaki. Donc na minute oyo déjà c'est bon, c'est bon déjà, nazongi déjà. Yo oyo omonaki ngai nanu te, déjà nazongi. S'abonner, partager, liker, commenter mpo esala biso kitoko. Benga mpe baninga, yebisa bango déjà gaulois ye. Donc naye déjà, naye déjà. Surtout actualité eza kokangama mpa na biso. Omonaki déjà na ebandeli ya promotion na biso ya Accor Arena ndenge bandoki bayaki, ekosimba te, ekobetama te, ekozala nile concert wana eza ya Ferre te. Bakabuli yango deux personnes ya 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 oyo ya oyo ya oyo ya oyo. Voilà, merci beaucoup na bagaulois nde bolakisi fox na bino. Ndenge Ferre Gola alobaka, kwado afuna mopepe ampamba te. Donc mopepe biso oyo baingénieur mosusu baosakaka nango, kwado ateka yango, azwila yango mbongo, yango obeba kaka boye te. Voilà, baactualité na biso nde ezaka kokangama na Ferre Gola. Tomonaki le 4 4 otanobe yango le 4 fois 4 code 16 na kati ya Accor Arena oyo bato babundisaki. Lelo toza na mpona kosala analyse ya concert na biso ndenge elekelaki, oyo ezalaki plein à craquer malgré bitumba, ndenge papa Herve moko alobaka, malgré bitumba. Mais toza na biso. Calme. Voilà, bomonaki na ba image, ba image nde bandaki koleka, euh, bomonaki mpe na croquis que Ferre Gola azwaki 20 300 place oyo asali plein ya craquer ti libanda. Donc euh, na ba video na ba page ya bato bomona ke euh, quelque bato oyo batikalaki libanda oyo ba policier bakangaki bango bakota te, toyebi te raison nini oyo ba policier bakangaki bango bakota te. Est-ce que bazangaki ba billets ou bien bayaki retard ou bien ezaka ba tricage kaka ndenge esalamaka na ba concert na biso ya ba congolais kaka nde bomonaka omonaka oh, artiste moko atindaki bato mpo akanga bato libanda, artiste moko asalaki basalaki boye mpo na poto mpe mingi eh, tellement bamatalana esalamaka mwa trop, motu mpe akoya na avant aye concert avant abandi kobaluka baluka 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 na ye libanda alakisa elamba na ye. Donc ntango alinga kota nde mbila akangaki bo bambila poto baza bazoba te nde bakangaki bato libanda parce que bamonaki déjà salle ezalaki déjà plein. Donc baplace déjà ezalaki déjà ya kotonda, soki akotisaki bato mosusu salle oyenga kobukana. Ndezinga ti sikoyo naondima kuteke salle wana eza 20 300 place, donc naondima te po niveau moto namonaki kuna, donc incroyable. Donc babeta na bango babexi, mais bexi ya Ferre na nsima ya Ferre ko moto moko taka ebeta so kuna mpo baopesa yango te. Po Ferre asali na nyonso, asali plein à craquer, spectacle danger, ayembi danger. Regarde moi oyo Ferre ayembi yango na na style ya opéra, na Accor Arena ayembi yango na rumba. Ah non, na mwana wa musicien, mais Ferre kuna succès wa musicien, franchement, franchement côté wana Ferre Gola succès ba musicien. Donc nzembo na studio boyembi na, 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 na style ya opéra, na concert live oyembi yango na, na style ya rumba. Sikoyo yo ya kogangaka nga naleki Ferre, oleki Ferre kaka na kisi, oleki na kisi na champ mpena bo na kunga na live. Franchement na kongo eleki Ferre te. Donc Ferre azo mérité monument moko boye ata na nini oyo na victoire wana. Tomonaki basorti médiatique na bango nde bayaki, bafanatike ya baorchestre mosusu baya te, bawarrior baya te, bawengemen baya te, baspiritas baya te, banani boye baya te, banani boye baya te. Na baémission na nga nasalaki, nalobaki tokolakisa bango toleki bango na ebele. Salle wana ekozala plein ya craquer kaka na bagaulois. Esali kaka bien, moto na motu alakisa fox na ye. Donc badate oyo mpe etikali, bagaulois mpe bakokende te. Donc gaulois moko te kokende concert ya motu, surtout baoyo na Ferre bayokanaka te. Soki oyokanaka na Ferre, tokoya na biso Fabrikas Mayeso, tokoya Innoss'B, tokoya Depuis Pomba, tokoya Mel de Son, tokoya. Donc oyo ayebi kaka abundisaki Accor Arena, ata botie salle moko boye eza ya 3 personnes, gaulois aya te. Ata sala 3 personnes, toya te. Siko bino lokola boleki bagaulois na ebele, bosala makambo na bino mpona baconcert ya kulutu tobande komona tolingana tosalisana bagaulois, bagaulois bapepi. Siko biso na concert na biso tokoyo toloba te ke bafanatike ngandi baza te, moto akotala te, gaulois nde gaulois. Na ye omona parti moko boye, Mige Niema asali interview na masa nanga moko baza handicapé. Na ye omona su parti moko lisusu aveugle akoti na concert ya Ferre na Accor Arena. Ferre, donc bataka surtout bakoti bamama, bana mike, batata. Na ba aveugle bakoti aveugle abi nakota namona fere te ma nayoka te na voix nakomona mpe na voix nasi bato bamonaki aveugle wana bokenda koluka nanu eh, nde concert esili bomonaka aveugle namoni po omonaka aveugle namoni bomonaka memere namoni yo na concert no aveugle okota eh? ayokani po aveugle amona te aye nde po ayoka eh? azomona jésus te me azoyoka voix angélique ndenge akoyemba est-ce que na concert ya kulutu aveugle akoya po ayoka nini ayoka mama likambo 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 te josolingo eh, pardon odile manzaka sankara de kuta tomoni basorti médiatique na bino ndenge boyaki biso toyesaki bino tokoya après tokoya après yo odile oyeke quelques musiciens oyo balingaka oyoka te fere aza na kati fere aza na musicien moko te na congo oyo oyo fere oyina bayinaka moto aleki yo moto aleki fere aza te ayino likambo nini kulutu nde akoyina fere parce que fere aleki ye fere akoyina kulutu te fere aleki kulutu na nyonso akoyina ye te kulutu nde akoyina fere parce que fere aleki ye fere abeti ba grande salle oyo abeta te beti wana babete yango bango ntango ezalaki 4500 sofer abeti yango na 20300 kulutu nde fo ayina fere fere akoyina ye te bayina moto aleki yo moto aleki nga te nga koyina likambo nini so mise oyo bino bokangaka ke ye nde eh, eh, alingaka wera koleka feri tandis ke bino ti bolongo na zamba zamba eza mpona héritier oyebi te toyati koloba bref tosala bino akota ti na suksi bakokangisa ngai mpona kobanda otanga bapoliticien oyo basala likambo wana mais mwana tangatanga bango eza te parce que biso tokota na biso na poule ya ya politiki te biso oza biso na ndulu odile eyebisanga ti bolongwa na zamba zamba na la zamba bolongwa mpo na nani si mpo na héritier te ye nde sikoyo alingaka kulutu hmm? ti lelo bakoma kotelengana boye a borepete babengani bino boye a borepete babengani bino mpo na nani mpo na héritier te babengana werana na zamba mpo héritier akoma korepete wana boyebi me bozoloba yango te ekomi fere alingaka kulutu te aza kulutu na biso aza ya na biso tolingi te po ale biso nde toza na bakanda na bino mpo bozwa yaya na biso bokomisa ye leki ya fali yango motoka na bakanda yaya na biso kulutu le roi de la forêt bino bokomisa ye leki ya fali oka mpe leki ya yaya leki ya yaya siko biso osepela na bino bo bayuma bo bapesa na mutu na bino toni olile oapesa na mutu na yo sankara oza na bapesa na mutu na yo donc ozwi mpena eh, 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 soit disant bino bakobenga ye papa na biso bokomisi eleki ya fali sikoyo biso toya mpena ke amoni le roi de la forêt papa na biso bayuma ba bayuma toyesa bino ndule soki eleki tokoya oyo eza première partie odilo asela nanga mogafe ogafe naolia nano calme voilà gaulois gaulois éclairateur amoureux ya bonne musique lelo eza ferre gola aza na angleterre ayako visite salle donc tosilisa babillet ya salle wana tobeta yango ata trois fois donc angleterre wana ata trois fois mpo esala biso bien po 7500 na eza moke mpe wa gaulois donc tobeta yango ata trois fois to quatre fois. Makambo esila mpo après toannonce makambo moko, salle moko ya monene oyo tokobeta mpe deux fois. Makambo esili parce que makambo ya deux fois eza nde Ferre nde moto abandango. Makambo ya deux fois, deux fois, deux fois, deux fois, moto abandango Ferre. Merci beaucoup na Seda Capo oyo ya kosala mwa pouce na ye na animation, esalaki kitoko. Seda Capo, napesi bambota toko. Tozali Blaise Créateur FIFA na olakisi biso ke wapela FIFA anime biso mpena banda to banda ntongo ti butu. Bravo Blaise Créateur FIFA, napesi yo bambota trop. Merci beaucoup lisusu na bamusicien na biso nyonso, badanser na biso, badanseuse. Donc merci na boulot oyo bosali. Na minute totikali na actualité ezaka moko, tokolobela kaka Accor Arena mpe tokolata su bacasque. Casque ezolatama lokola na film. Nazoyebisa yo, en tout cas gouvernement niokwamaki mpona makambo bacasque. Gouvernement niokwami awa, bata moto balingi kolata bacasque te. Bata moto, tokosuka na bino wapi sikoyo? Lelo tokoFerre akoti na Accor Arena na casque. Bata moto bazi casque bango moko sa batinda bango, babisu bango bacantine na mutu. Président Fatshi, Ferre azomérite eloko moko monene na mboka. Gouvernement na biso banyokwami, gouverneur anyokwami mpona bana bamoto. Casque ere nyonso, casque, casque. ToFerre ayembi kaka na casque, esili. Ekomi na moto na baclient bacasque na bango grâce à Ferre. Client bata moto ade na casque na ye, so na casque tokangi chasse. Voilà, Gaulois, Gaulois Egeletor, na profite napesa bambote na ngai ya trop. Jean-Claude Mabanzo, mbongo contre mbongo, il a dit, il a fait. Akabaka ya solo, Africa Business Center et agence na biso. Otie mbongo na 12 h juste na 12 h 3 minutes, ozwi mbongo na yo. Suisse, Angola, partout, France, États-Unis, Espagne, partout, tia mbongo na Africa Business Center. Namoni bamona nsima Njube Sampayo, l'artiste, napesi yo bambote ya toko. Tozali Gaulois, s'abonner, partager, like mpo esala biso kitoko. Ciao. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus. Vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur.